Mata vite. Mata. Mata. Nalobi mata. Mata noki. Mata noki. Alors, une question d'actualité, la dernière pour terminer. Vous avez certainement suivi une vidéo ce matin d'un médecin qui infligeait des coups à une patiente, soi-disant qu'elle refusait l'admission du traitement. Beaucoup de réactions, il y a des sénateurs qui se sont prononcés. La première dame, on apprend qu'il est aux arrêts en tant que ministre de tutelle. Quelle a été votre réaction quand vous avez suivi? Oyoki elengi ya Kongo, tapelema, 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 tapelema. Mata vite. Mata. Mata. Nalobi mata. Mata noki. Mata noki. Alors, une question d'actualité, la dernière pour terminer. Vous avez certainement suivi une vidéo ce matin d'un médecin qui infligeait des coups à une patiente, soi-disant qu'elle refusait l'admission du traitement. Beaucoup de réactions, il y a des sénateurs qui se sont prononcés. La première dame, on apprend qu'il est aux arrêts en tant que ministre de tutelle. Quelle a été votre réaction quand vous avez suivi ces images circuler sur la Oh, toile? d'une très grande tristesse. J'ai suivi ces images hier soir, moi, et j'ai immédiatement hier soir instruit l'inspection générale de la santé, instruit l'ordre des médecins, mais instruit aussi le secrétaire général pour des mesures immédiates. J'ai instruit personnellement que la personne soit placée aux arrêts à cause de cette flagrance et j'ai instruit qu'elle soit radiée de l'ordre des médecins. Mais maintenant, il y a des procédures qui ont été entamées et c'est immédiatement qu'elle ne peut plus, cette personne ne peut plus toucher aux patients, ne peut plus, parce que toutes les fautes déontologiques sont résumées dans cette vidéo qui est juste insupportable. Juste un exemple, on ne peut pas filmer un patient. Pourquoi on filme un patient, surtout dans cette situation de nudité totale, et on publie ça? Deuxième exemple, un médecin est là pour protéger, quelle que soit la situation de cette personne, quelle que soit sa situation mentale. Le rôle du médecin, c'est justement de comprendre cela et d'assister à la souffrance et non d'infliger la souffrance. C'est pour ça qu'on a été très ferme. J'ai instruit personnellement que cette personne n'exerce plus jamais la médecine en RDC. Merci beaucoup. Chers amis pro Congo, na likambo ya David Balanganai, na bandaki kozela mutu moko. Na bandaki kozela un journaliste a commenter. Bon, te, un journaliste te. Des journalistes hommes luba. Mais namoni jusque là, nayebi te soki esi bolandi. Pourquoi? Parce que ces hommes luba, jeunes ou papa, baza ba agressifs. Le comportement de monsieur David de Balanganaï, totalement pareil à Mukuna. Totalement pareil à Mutombo, les pasteurs. Wana oyebisa bino no ba pasteurs. Tous les pasteurs Luba à 90% baza bongo. Les papas Luba sont des dictateurs. J'assume. Le comportement de David Balanganaï, c'est le comportement de Félix Tshisekedi. Bomona yango epa maman Gisèle Mpela. Oui. Le comportement de David Balanganaï, c'est le comportement d'Israël Mutombo. Mutombo. Bomona yango likolo ya la jeune dame Maria Ntumba. Boyokaka yango na ba langage na ye sur le femme. Il y a quelle différence? Pourquoi arrêter David et laisser Félix? Pourquoi arrêter David et laisser Mutombo? Pourquoi arrêter David? Il y a David parce que c'est là qui filmait. Soki tolobi ba mama nyonso ya balubobo, ba mama nyonso bobala baluba bozolanda nga, boya tosala association, bofilmele nga ba papa wana, botindela nga ba video, bofilme bango à leur insu, tokoassume. Likambo ya droit ya image, botindelanga bavideo wana, tolakisa Bacongolais le comportement de papa Luba, parce que soki bafilme moko na bino, batie na réseaux sociaux wana, bolakisi sensibilité na bino. Non, vous êtes tous pareils. Respectez vos femmes. Barespectaka kaka mwasi devant caméra te, même derrière les caméras il faut respecter vos femmes. Il faut respecter les femmes d'autrui comme ces femmes-là vous respectent. Vous êtes des dictateurs dans vos maisons et boyebi makambo nini nazokoloba. Ya David tellement ezalaki filmé, mais ya Gisele Mpela mpe ezalaka filmé te, mais bokomanta te, bokomanta te. Moi, je suis très heureuse ya komonaki envoûtement moko ekotelaki un soi-disant pasteur David Balanganai, amifilme et puis atia comportement na bango nyonso, batata Baluba na réseaux sociaux. Pardon, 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 nazoya. Tala bakombo eza na bao balekaka na TV, na bao balekaka na TV te. Je reviendrai sur ce sujet. Baza maloba mabe, bapapa Baluba na bajeune homme ya Baluba. Tala, soki nalobi na banda kotangela bino bakombo na bango, Baza mangala mabe mpe baimpolis, les hommes impolis qui ne respectent nullement leurs femmes. Les hommes luba ne respectent pas les femmes. Oyo à se sentir na kati ya 80% to 90%, tant pis pour lui, tant pis pour vous. Oyo amoni ke ase sentir na kati te, se sauver na kati ya 10%. Soki oye na commentaire, c'est que oza parmi. Kolanda nga mpe na privé te, oui. Toma video nieche numero ka telefone kako kanyukimania kaiwali maleseka video babakene akuchi ana asatu apa matunga wamatu ahimbila pami. Donc iko signification kaukikamamba anjilu isatu wamukoma kaki tuka mama lukumbula kena mama Kanya Eregine kushe she lukumbambi shana muze Jacques ndiri ndindi kaki ese mama kukategeta yema. Voilà. Mama laki mula lukumbula kena mama. Mama Regina wasanga na wako uchero wasa wasatu lukachiwe mambulu aveni wala nino vunyako nakucha nani apinge shidani ese bikola kukawambuja nani vraiment kateye uja wake wasankulu anyini wane buko otegetoso vraiment tayo ukaha message one swameme tayo utate kukimanyia iko shuka mbu ukimanya zambi vraiment lusaka neda wakachika darasani vraiment. Amina nasengi bolamu, Amina nasengi loboko, Amina nalinga basouvenir, Amina kokosalaka te, Amina nalinga basouvenir, Amina kokosalaka te, Amina nalinga basouvenir, kokosalaka te, Amina nalinga basouvenir, kokosalaka te, Amina baboti. Likambo ya docteur oyo abetaki mwasi oyo azali kobotisa na oyo bauti koradier mpe oyo bakangi. Et eza un peu critique là. Toza biso nyonso na première version oyo etindaki, donc toza na première version oyo bakofi docteur abetaki mama wana, oyo docteur asalaki nyonso bagafe wana nyonso, mpo biso nyonso esalaki biso motema mpasi ti première dame as'impliquer, ti bayake na bamédecin na baministre ya santé. Boyokaki ndenge baladiaki ye. Mais ngai na ye na version mosusu na ye mpe na deuxième version. Version ya mibale elobi nini? Bonjour, bonsoir peuple congolais, ça dépend na heure okomona video na biso ya lelo, le 26 mars 2026. Alors balobi boye: nazalaki na camarade na ngai oyo azalaki sur place ntango bazobotisa mama wana, asalaka na hôpital ya Mokole. Alobi mwana mwasi wana aza na monoko, afingaki docteur, afingi salle mobimba. Avant docteur wana aya, azalaki déjà, bato nyonso bakokaki ye te. Seul le docteur wana nde akokaki ata au moins komaîtriser ye. Le réel problème était quoi au juste mpo azwa bakofi wana nyonso? Je n'encourage pas bakofi et je ne protège pas, nalateli toge bakofi wana te, parce que ezali violation, oui, ezali vraiment kozanga motema na mawa. Une femme qui venait d'accoucher avec des déchirures, directement kotelemisa na bakofi, tout ça, tout ça, non, ça fait mal au cœur. Mais balobi mama wana aza na monoko, afingaki hôpital mobimba, bamédecin, bamingaka, bainfirmier nyonso, moto na moto azwaki ya ye. Mais le seul le docteur wana nde akokaki komaîtriser ye. Pourquoi bazalaki komaîtriser ye mpe bazalaki koinsister, baza kobeta ye? C'est parce que le docteur asilisaki kobotisa ye, placenta etikalaki na kati na libumu. Maintenant on demandait à la maman de se calmer pour que balongola placenta wana, sinon akokufa. Abotaki mwana monene makasi. Mama yango, mpo balongola placenta wana nde ezalaki bitumba, makele, baminganga nyonso bakokaki te. Maintenant nde docteur wana ayaki kogifler mpo ayebisa ye, tu vois. Donc bagifle wana, définition yango ezali: il voulait sauver la vie de cette femme. Maintenant je parle comme juriste, bandeko na ngai. Loi ezalaka makambo mosusu. C'est vrai, il a été radié na ordre na bango bamédecin. C'est vrai, batie ye na prison. Mais soki alati toge, baavocat balati toge, le docteur bakosala eloko moko te. Pourquoi? Parce que loi na bango ya médecine elobi boye: une femme qui est en train de donner vie, soki likambo ekomi, on doit tout faire pour sauver sa vie. Et le docteur agiflaki ye bakofi wana te mpo ayini ye, mpo aza na conflit na ye, obi aza na problème na ye. Agiflaki ye bakofi pour que cette femme a revenir na raison ya koaccepter balongole placenta. Donc le docteur voulait sauver la vie de cette dame. Ah, c'est ça oyo nazoyebisa bino, eza loi. Et puis aussi, non seulement le docteur oyo bakangi mpe baradier ye, la personne qui filmait aza mpe fautif wana. Na cadre ya loi ezali non assistance en personne en danger. Tous ces infirmiers na bamwinganga mosusu nyonso bazalaki wana ntango mama wana azobetama, bino nyonso boza bacomplice. Il faut bino nyonso bakanga bino, bakanga tout le monde oyo azalaki présent wana. Donc pour moi, soki docteur wana alati toge, aluki bato balateli ye toge, banka na banko, akoki kobika wana, parce que bakofi wana ezalaki ya kanda te, ezalaki bakofi ya kosauver vie ya cette femme qui n'a pas voulu balongola ye placenta na libumu, parce que le docteur aza kogifler, azoyebisa ye: mpo na nini milingi te? Pourquoi tu veux laisser un enfant? Oboti mwana, osouffrir, ozwi badéchirure nyonso, maintenant tu veux laisser ton enfant? Madame, lala wana, tolongola placenta, soki otraîner okoya kokufa. Donc le souci du docteur, hein, était kosauver vie na ye. Donc bambata wana, nkombo nango assistance en personne en danger. Ah, soki loi akoti na kati, docteur akozonga na mosala na ye. Awa nazoloba na basi baimpoli, basi bainconscient, bainconsciente. Bino basi oyo bolukela bato makambo, nde bino wana oke kobota, nano omoni mwana na yo te, nano osilisi babimisa baplacenta, osilisa makambo nyonso, obandi kofinga docteur. Moto azopesa o boni yo wana nde ozali na badémon. Oke kolukela docteur ya bato male. Papa bana aza pena famille na ye. Un médecin peut-être mpo na hôpital wana balobi c'est le seul docteur meilleur na kati na hôpital wana, oke kolukela docteur problème. Ici, je suis en train de vous dire les éléments oyo bato ya hôpital ya Monkole balobi. Donc le docteur abetaki ye bakofi te mpo na kanda, mpo na haine, c'était pour que asauve vie na ye, kolongola ye placenta na kati na libumu. E papa, yo mpe kamata clavier, loba, qu'est-ce que tu penses de ça? Tolanda loi, docteur asenga bolimbisi, bazongisa ye na mosala na ye, parce que c'est pas habitude. Balobi docteur wana azalaka na problème na motu te, acontinue kosoigne bamosusu bamalade baza wana. Est ce que il faudrait tozosoutenir mwasi impoli oyo afingaki bato nyonso? Balobi asalaki au moins 2 heures de temps na placenta na libumu na ye, ou carrément tokoti basentiment ya kibuféministe? C'est à vous le clavier, boyebisa. Amina naselanga esengi yotya maloba, Amina solola bien, Amina oyo petit leo, Amina solola bien, Amina oyo petit leo, Amina ya bomwana, Amina ekotile, Amina ya kokola, Amina ya bomamalanga, Amina temporise, Amina rigarete, Amina nasengi bolamu, Amina nasengi loboko, Amina nalinga basouvenir, Amina kobosanaka te, Amina nalinga basouvenir, Amina kobosanaka te, Amina nalinga basouvenir, kobosanaka te, Amina nalinga basouvenir, kobosanaka te, Amina baboti. J'ai suivi ces images hier soir, moi, et j'ai immédiatement hier soir instruit l'inspection générale de la santé, instruit l'ordre des médecins, mais instruit aussi le secrétaire général pour des mesures immédiates. J'ai instruit personnellement que la personne soit placée aux arrêts à cause de cette flagrance et j'ai instruit qu'elle soit radiée de l'ordre des médecins. Mais maintenant, il y a des procédures qui ont été entamées, mais c'est immédiatement qu'elle ne peut plus, cette personne ne peut plus toucher aux patients, ne peut plus, parce que toutes les fautes déontologiques sont résumées dans cette vidéo qui est juste insupportable. Juste un exemple, on ne peut pas filmer un patient. Pourquoi on filme un patient, surtout dans cette situation de nudité totale, et on publie ça? Deuxième exemple, un médecin est là pour protéger, quelle que soit la situation de cette personne, quelle que soit sa situation mentale. Le rôle du médecin, c'est justement de comprendre cela et d'assister à la souffrance et non d'infliger la souffrance. C'est pour ça qu'on a été très ferme. J'ai instruit personnellement que cette personne n'exerce plus jamais la médecine en RDC. Oyoki elengi.